Koloma musalama kwa mwulamu na binu bai bubungisa mipo ya kulanda sangwa lukota ilingala utofunguli angona kwa bisina binote. Tata mokonze kolo angola ndeko Joao Lorenzo a zomba kibongo. Mokolo mwe ya lundi 12 2024 ninguma mokondi kinchasa epa wapi. Asile kibongo kwa yambema epa ya tata mokonze kolo Felix Tshisekedi di Chilombo. Bosengel kwe bate. Nanzela masolo tope seance de travail e bazala kina yango bwe bate. Tata mokonze kolo Felix Tshisekedi di elongona moninga. Bawe longo na moninga waye bakoba kibongo na kosombiti nya makanisi ya koyeko la lolenge nini ya kolukate kimya ya solo ya babongo na kozonga ongambo ya monyele mwa ekolo pe bakoba kilisusu na kolobela makambo masusu me matali ekolo Congo démocratique pe ekolo Angola bolebwa sango boye bokolanda yango bileko bizaliko ya na sango etali sena bandiko banabwe bate mwana mboka Jean-Michel Sama Lukonde nda silibongo kupona malokola mokambi ya bureau definitif ya sena pe nangonga ebwe bate depuis ma ezali bongo kokoba na kosalema po na koyeba bato banso baye mwana mboka Jean-Michel Sama Lukonde ya koyeba bongo na kosala bango na kosala na bango mosala elongo kuna na ngambo ya bureau ena ya sena toti kala sena ngambo ya sena po na kopse note bapandi sango ya lokole ya Congo baibaki wana na kosola na mokambi ya ADD Congo mwana mboka Prince Epenge oya pesaki makansi maye na bilili ya lola kinyamba toka ndenga lobaki eloko ya kozela na maponomi ya bamambo ya biro ya sena ya lite pambate lelo desordre ya likuna bitumba oya likuna na sena liko laksaite baina ideal te bazali kotala makambo na direction mon côté ba yebisa kibiso ete inyosa ke yali famille chef de l'état ezali na ba idée pona ko développer mboka et na souci ya mboka bazali du bon côté de l'histoire mais soko tali malamu lulenge ba ko bunda bango na bango lulenge ba ko wele la bango na bango e bonga na assemblée plutôt na bureau ya sénat poste moko ba aligner 6 candidats niko la ça été bazako lande ba intérêt na bango moko Union sacrée est allée du bon côté de l'histoire. Union sacrée est allée du bon côté de la majeure. Base à la ligne où est taf na kamusuni. Yango bundi ba kouila. Pour na biso na lamuka désordre dans la sénat. Peu zaki même et même qui ba force du déclin tout du progrès. Il dépasse ba bouka ba porte ba bouka ba fenêtre ba linga kotumba assemblée nationale. Et plutôt parlement, et là qui, Félix a qu'on l'a battu, nyon sacré, poste moko. Comment poste moko, ou l'a qui a qu'on a battu zomi? Et du coup, batouana, bazali, opposé les uns contre les autres. Normalement, chef ou azan a leadership, pe na capacité managériale, a tchak a ba critère. Le bakaete, ou azan a mayele, ou azan a probité morale, ou a koyi batte, ou a travaillé, de tout a passé ouana. Et puis, ou a rempli ba critère ouana, Aligner. Malheureusement, les lots, mboka mobimba yali ko dépendre be na ba caprice ya union sacrée. 8 mois après ba élection, malgré bitumana mboka, malgré nzala, ba sénateur ba représentant ka ba province, pas si e ali na la province, nyoso ba tuba ko kufa en silence na guerre pe na nzala. Mais bango balobi, tant que nan tozui ba poste na bisote, mboka e fwe zala bloqué. Alors qu'il faut que c'est la différence entre un intérêt en boka na un intérêt à un individu. Bisson à la mouka pena de Congo, tout ce que vous avez noté, union sacrée et comme Melo Kamalongate. Na sang mosusu bandeko banani boye bate kolandisa mwana mokolo ya kokundola mokolo ya kolobela bilenge tope journée internationale de la jeunesse oyo bandeko ya Nations Unies babongisa mokolo mwazomi na mibale ya sanza mwambe boye bate bapandi sango ya lokole ya Congo bakoba kibongo na kosola na boko ba nzenga tope bilenge engumba makondi Kinshasa mpona kozwa makanisi mabango bazalaki wana na elobeli ya lola kinyamba Molongo mobimba bako kundola ka mokolo mwazomi na mibale ya sanza ya mwambe ya mobu na mobu. Mokolo ya kolobela bilenge tope journée internationale de la jeunesse. E yebongi sama na linaka ya Nations Unies. Nzoka ndepo na mobu moye ebwe bate. Mama na likambo tope tem. Eko baki bongo na kolobela. Likambo ya parcours numérique ya ba jeune pona développement durable. Na boye. Bapandi sango bazo kili bakuli nzenga. Ya kosola na boko banzenga yangu mama kondi Kinshasa. Pona kozwa makanisi mabango. Pona mokolo mwa lelo. Na boye toka bango ndenge babeta kilokole. Na journal lelo. Prima esengela ki. Tuzala ukula mapeyi mususu.
Na sangotali lingomba mouvement de libération du Congo bate bureau ya MLC Zomina avenue du port uta commune Gombe et ambaki bongo mokolo ya dimanche 11 août 2024 molulu ya kokundola mibu sambo uta lisanga ya 100% bemba ekela matoka lokole na bilili ya Georges Libenge Utulu e mataki pe makala matikala ki mokolo moya dimanche 11 août 2024 na siège ya mouvement de libération du Congo et ya Zomina avenue du port uta commune Gombe wapepai Bakambi alisanga 100% bemba oyezali bongo moko ba structure d'appui na kati ya MLC baki bongo na kokundola mibu sambo uta lisanga ya bango ekelama nanzela molulu mongo boye bate bana mboka basusu ba bazami okati ya masanga masusu na kati ya MLC bayanolaki na molulu mongo elongo na boko ba president fédéral ya lingomba mwana mboka Jean-Pierre Bemba Gombo na boye toka bango ndenge ba beta ki lokole makasi kota la lolenge tozwi formation sur coaching, il y a bonne gouvernance et ma étalée politique. Nasuka il y a formation, tozui ba brevet et na même occasion, to célébrer 7e anniversaire ya structure Nabiso 100%. Pour mes seigneurs, ma kasi banako ango. On a anniversaire il y a 7 ans, il y a 100% bimba. Tout ça a tout ce qui va Il y a Mboka, Bissonios qui s'est retrouvé à la 16 nationale dans Gombe, dans Kinshasa, pour nous représenter 100% Bemba. Tout le monde a une formation, nous avons imaginé beaucoup de monde. Tout ça, nous avons une Miloulou, une fête, pour nos 7 ans anniversaire, nous avons 100% Bemba. Et tout le monde a mis en Essiangoming pour nous. Dans le vice, cordon, il y a 100% Bemba, dans le niveau de la ville, Boma, Boma, Bafleve. Alors, à Sengele Kitoya, tout participer à l'activité à l'élo, il y a un autre Yaki. Ensemble, le monde a cordon Roli Pioka Landou, où il y a titulaire Nangaï, qui pour nous relaxer l'image que nous avons niveau de la bombe, précision la Bafleve, MLC et la structure 100%, et Zali en forme, et Rosala en forme. Donc, nous avons la bombe, et Zanga, membre de MLC, et puis Zanga, membre de 100%, Jean-Pierre Bembaté la bombe. Nous avons aussi un bâtiment dans le Mboka, qui est dans le Mouloulou Mwango. Bakobaki bongo na kolandela malaki si e yelobeleki mingi penza mambi matali politiki yekolo. E esalaki te na suka molulu, baleka na kozwa breve ya malaki si manso basilaki kolandela. Lokole ya Congo, ndakisa ya mbongwana. Mandiko balandi to suki sa sa mokolo mwa lelo na ngambo yetuka ya Kasai Central pona kobisa mnote bana mboka bae bazwa mine teni ena yekolo Congo Democratique bazali penza ko mitungi sama na likambo itali nzela ko beba Florin Benga pesi biso bole bwa sangoto ka lukole Tozali awa netuka ya Kasai Central na République Démocratique du Congo Balabala oyo bozali komona esunga kabandeko ebele penza mpo ya kobimisa biloko biyebizali koleisa bana ya République Démocratique du Congo. Kasi kotala ndenge balabala yango ezali likambo ya mpasi mpe mawa. Nzela ebeba
potopote etonda mituka ezala kana kokoso penza pona koleka awa zambinzela ezali malamu te kasi bosengeri koyebate société arabe contractant oya ganya ki marché pona kosala misala oyo si mala mibu misato ata eloko moko ya malonga esalemate kaka ndenge bilili bizali kolakisa ndela ezali mabe mabe penza ata bapanzi sango baeba kitaki nesika yango bakokaki kosala mosala na bango malamu penza te zambi makoki ya kotambola mosika ezalaki te ndela eleki mabe bana ya Kasai Central babwaki mbele epai ya tata mokonzi wa ekolo Félix Antoine Tshisekedi de Tshilombo oyo bango baponaki mpona kokamba ekolo te yaleka kotala likambo ya balabala oyo zambi ezali mabe mpenza bisika ebele kati na Congo Démocratique bato bazali komona mpasi mpe kozanga biloko ya kolia zambi esika biloko ezali nzela ya kobimisa yango na mboka ya mondele ezali te soki bakonzi ya mboka bakofungola miso mpe bakotala banani bakoki kopesa bamarshe mpona kosala misala kati na Congo makambo ya boye ekoleka na kosila mpe bana ya Congo Démocratique bakosepela na mboka na bango bandiko balandi sango etali nzela kobeba na ngambo ya Kasai Central nde sukisi maetolingelaki mpo ebino mokolo mwalelo botoni mino bonso bolandaki sango eye botoni na Bruno Nzinga wasungaki biso na ngambo ya technique na kombo ya bandeko bonso ya lokolo ya Congo te totombe na bino bolandi bolamu ya manaka ya Canal Congo Television.